Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Makamwaka nasi na aloba eloko mibala poto bolingi bavideo ya Snap awa. Yo oza mobali, bafoto nyonso na Snap, otie rouge pembeni pembeni. Papa, komitungisa na yo te, keke swa ndenge ozali. Soki oza na mwa eloko na yo, mobali akoboya yo te, mwasi akoboya yo te. Pardon, botika biso basi tokɔta bafoto baSnap, elamba biso mwa poso, elamba biso mwa mbunzu, mwa misu, esalaka mwa bien. Mais yo mobali, papa, olingi Snap trop lokola mwasi, toyeba posono te, ezala pédé. Mobali olingi Snap boye, so oza déjà mwa eloko na yo, pourquoi kokanga foto ya Snap oposti na Facebook? Parce que so oza na eloko, ebeke mwasi akolinga yo kaka, mwasi akoboya yo te. Botikela biso basi nde tokanga bafoto ya Snap mpa tozoluka bafiancé, bazoluka bamibali, eh? Mwa poso ya Snap, eh? Bocomprendre na beloko place wana. Tika foto ya Snap, yo papa oyo nasi na beloko, babi Papi Chesco. Donc bonjour famille, nasi oloba eloko na poko ya lelo. Nasi petit Jean azokanga na kati ya London, nazo comprendre yo te. Osengaki camaraderie na Facebook. Papa na ngai, na ndimi yo na bopete nyonso tu, naboyi te, na ndimi. Olandi nga so na Messenger na ngai, ozokomela nga bebe, bayebisi yo nga alataka couche be, bayebisi yo nga amelaka biberon, okomela nga bebe. Moni bagrade wana bopesaka basi na Facebook, aza mwasi na yo te. Soki ozopesa yango mwasi na yo, bandeko na nga, libala no ekufa te. Ozokomela nga bebe, nga naza bebe no te quand même. Apese soki te ozosenga nga foto, foto eza na profit, eza foto te, eza foto nayebi te. Ozoluka foto ya nini? Ya échographie? Mpe ozoluka foto ya nini? Ozosenga nga foto, foto eza na profit, eza foto na nga. Botika bavanti bosalaka wana di, Benga mwasi na yo bebe, bagrade bopesa bato na Facebook oyebi. Bonjour famille, naye soki koloba mwa eloko na poko ya lelo. Mama, nakocourage yo kozala complexe te. Complexe eza eloko mabe na vie, eza eloko mabe ya vie. Monisa ata copine azala azondima te, oh, ozali kutu kitoko te, yango ekodécourage, edécourage yo te. Lingako, bandeko na nga, ko yo moko milinga, yo mo misala. So moto afingi oza mabe, ko ese oza mabe. Bandeko na nga, kota na telefone na yo, yo mo mikanga foto, sukola image. Bandeko na ngai, elongi na ebima nde yo mosusu. Pourquoi ozalaka complexe? Oyo bayebisanga oza mabe, nabanga kotia foto wana na Facebook parce que elongi na nga eza mabe. Ndeko na nga, sukola kaka foto na Snap, eh? Sukola foto bien na phone na yo ya kitoko ya Samsung, ya iPhone oza nango, elongi no ebima kitoko. Kozala complexe te. Banda nayebi yo na Facebook, otiaka bafoto kaka balivre, balivre, balivre. Banda oyo na Facebook, otiaka kaka foto balivre, otie kaka foto kaka ya saki, otie kaka foto ya nini, ya fantaisie. Elongi nango, bandeko nango, toyebaka te na Facebook. Mais yo oza moto ya liboso ya kosenga bato bacamarade nini, otiaka elongi na yo te. Ozalaka complexe, ozalaka complexe na elongi na osakana te. Bocomprend mpa na accent. Kozala complexe te, zwa kaka foto no yaya na yo. Courage na poko ya lelo, yo moko bikangi foto, sukola foto bien na telefone. Omoni mpe basukola batelefone mpo ebima kitoko. Osukoli foto na yo, omoni ebima différent. Tia foto na yo. Tolemi balivre. Yo osengi motu camaraderie, ozwi livre tie na momo oso ya yo, otangisanga lisusu, eza na sens te. Nansi naloba eloko, yo osenga motu camaraderie, ozwi foto, ozwi liboko nini oyo likolo kaka mpo botie sikoyo elongi na yo quand même. Yango moni azwakoki camaraderie te. Oyo la star aza wana, abudaka bato, azwa bacamarade, bafriend te. Friend oyo tie Bible kote mi okoma complexe, otiaka bafoto ya Bible. Soki moninga atindeli yo foto moko, atindeli yo lien moko boye, okoma kotindela nga lien te na Facebook na nga, stop kotinda nga baimage. Ndeko, boniko yo ozwaki mutu camaraderie, oyebaki teke na Facebook eza église te, ke moto akotindela yo baimage nyonso to alingi, parce que eza église te, oza na contrôle te. Yo soki okomplenaka kaka kotindela nga balien na yo te, kotindela nga baimage na yo te, pamba te nini? Oza complexe. Soki na besoin bato batina balien na bango te, batina olobi foto moko te na Facebook, bimaki camaraderie na bango, yo oza kaka wana. Makasi kaka na profil no kaka otya kaka photo ya Bible, otya kaka photo ya livre. Mais soki moto atindeli yo photo, "Excuse me, madame, kotindela nga photo ya Bible, na kotindela nga photo te, ezotondisa phone nanga." N'importe quoi. Nasi Papi Mokonzi Chesco na kati ya France azoyoka babi mobali oyo azanga libanda tonda suki. Poste nde bafoto na yo longo. Bonjour famille, naye soki koloba mwa eloko na poko ya lelo. Mama, nakocourage yo kozala complexe te. Complexe eza eloko mabe na vie, eza eloko mabe na vie. Monisa ata copine aza na azondima te. Oh, ozali kutu kitoko te, yango ekodécourage, edécourage yo te. Lingako, bandeko na nga ko, yo moko milinga, yo mo misala. So moto afingi oza mabe ko, ese oza mabe. Bandeko na nga, kota na telefone na yo, yo mo mikanga foto, sukola image. Bandeko na ngai, elongo nde ebima nde yo mosusu. Pourquoi ozalaka complexe? Oyo bayebisanga oza mabe, nabanga kotia foto wana na Facebook parce que elongo nanga eza mabe. Ndeko nanga, sukola kaka foto na Snap, eh? Sukola foto bien na phone na yo ya kitoko ya Samsung, ya iPhone oza nango, elongo nde ebima kitoko. Kozala complexe te. Banda nayebi yo na Facebook, otiaka bafoto kaka balivre, balivre, balivre.